na limité caméra ya CNL ezalaki sur place po ba caméra ya CNL ezalaka partout. Toyebite toloba ndenge nini pona ba chauffeur ya République démocratique du Congo na 14e rue awa likolo ya Chocho, deux voitures et toutani vitesse ya kosakana te ebomi mutu moko pe mécanicien oyo azalaki na ekoleka talon elongoye likolo ya accident oyo esalemi awa. Population ya kote oyo ya nzinga nzinga basengi te bakonzi batya ba roulage po basengaka mbongo te kasi po ba régule nzela pamba te kote oyo bato bakoya kosila pamba ezali accès de vitesse nde créé accident ngo mutu moko akufi na kati ya mutu oyo ya muke bato ya jipe bango babiki. Tokende pai tozonge pai awa babongisi ba boulevard ezali te po yo chauffeur onyata lokola soki nini kasi bakonzi esengeli mpe basilisa musala ya kotya minda kotoyo ba panneau de signalisation oyo eko permettre ba chauffeur batambusa malamu oyo ezali koleka kotoyo bo konte nombre ya bato oyo bakufi depuis basala banzela oyo banzela yekoboma bato te kasi banzela ezali pote bato batambola malamu bakodi bosala eloko misala esila bien eya normal te.